Cuisine Yannick TV nde makambo. Cuisine Yannick TV maman de trois garçons, maman de 3 G. Na kati ya chaîne ya Cuisine Yannick solution ya tout sur tout. Purchase your tracks today. Alingaka na ye te, na ye nalingaka te. Meme mwasi oyo abali wana abatelaka tuku, nalingaka te na yank nalingaka te. Nalingaka kutu te. Yank bato nyonso bayebi ke ngai na yank nalingaka te. Meme bana nga bayebi ke manike mama, mama, mama na tonton yank alingaka te. Parce que lelo nga manike so naosimba 1000 dollars, 2000 dollars, si c'est pour ces garçons là. Bino boyebi modèle nini mwana mobali wana azwanga te. Boyebi ndenge vie emela nga te. Nakolinga te moto afinga yank ka nde naokitama ya miso nanga. Raison na oyoka ofinga katuku. Moto wana aotinda nga na parquet mpo na ofinga mama na ye, na ofinga papa na ye, na ofinga bato nyonso ya famille na ye. Na niveau ke okoka ba injure na ya naza na dictionnaire ya mafinga echange te. Na nango kofinga nayebi mpenza kocompose dictionnaire ya mafinga, nayebi mpenza kofinga moto. Yanka azoya pa Nelly Nsangu, Nelly, Nelly azobokola na okoka te. Elongi oyo bozotia wana mwana wana kitoko wana ya epa na ngai na elongi aboya. Yanka okosambela na ngomba mpo Nzambe ayebisi ya kobimisa ngai binzambe na okoka te. Atuni nga manike Nzambe akopone mokolo approche nga binzambe. Nzambe akoponela moto mosusu te mpo na nini boye? Aya mpo na kobanga Nzambe na ye. Botika mwana ya bato. Botika ye ko ekomi nini? Bokomisi actualité. Hein? Problème nini na bino? Bofinga nga, nga na seduisaki ye. Nga na ya nga na mokolo ya yanka. Nga na bana nga na bana mikolo, nga na mokolo ya yanka. Sikoyo yanka oseduire nga nde. Eh, fo nga na ba prise nyonso na kobeta ye pakoi po mwana na mwa moke. Eh, matière ebimi bafinga nga bafinga ye te aza escro te alukaka mbongo atanga classe un ingénieur tout fait etikala kaka asala mastering ayebi otonga ndako oh bino bomoni ye illettré yo est ce que bino bato baofinga est ce que yo ozwa mobali lokola katuku ozwa ye azwa yo mpe te e mpo linga yanke foza grand esprit eh, eh, mpo ozwa garçon wana efoza grand esprit wana ya kumbaya e immeuble Immeuble po zwa il faut za grand esprit. Faut za grand esprit ozwa yo te. Mwana na kitoko wana mulayi ya muluba azwa yo te. Boti kofinga ye bofinga nga. Bomatisa ba j'aime na okata. Po makambo eza ya oloba na tokoti na bato ya théâtre te. Bomatisa ba j'aime na okata. So mati ba j'aime te na okata live. Po na tokoti pe na esika live elingi ebanda te. Wana eza intro. Bafoto atikela nga o sheri kamikaze na efasa na susi na motema o ndenge aboyi nga o bino boyebi makambo garçon asibisi epa na nga so afandaki parce que ezalaki mission. Arrêtez de critiquer un garçon bien, il vous a rien fait. Matière ebimaki nga mpe nafinga nene yati nga bono tofinga nene yati. Hein? Bomatisa ba j'aime, so bomatisa ba j'aime te na okata parce que matière eza. Na nalobi kutu makambo te, makambo fo naloba mama mama mabala, basi ya mabala. Chérie nayebi ozali tailleur ya bolingo, na permettre te moto afinga yango poti ko bato bayebi ye, bayebi que c'est un garçon qui se respecte. Na église atelema na chair. Likolo ya makambo oyo bapesi ye punition otema su na chair te temps ebele. Botika pardon. So bosala bongo bo ba opinir nzambe opinir bomoi te mikono osala bemission te nzambe opinir nga parce que tozo attaquer moto atindaki na mission. S'il vous plaît bofinga nga botika yank bofinga nga yank amwa moke nga na seduisaki ye bofinga nga hein botika ye botika ye pardon na supplie bino na supplie bino bofinga nga ofinga manike obomesana ofinga droguer moto esaka bien te shaka zulu ndoki bofinga nga botika yank pardon. Abali, akomi na babokilo, basemeki. Et puis surtout kutu kobala te, ngai ezaka église etonga etonga bana ba jeunesse nyonso oyo ye akonduisaka. Botyanga wapi na makambo ya Nzambe? Nabangaka Nzambe akatuku, nabangaka Nzambe na ye makasi, Nzambe na ye asala baje na ye te. So bomoi nasali live oyo parce que Nzambe aprévenir ngai, nayebisa bato na ngai batika ofinga ya pardon. Makambo ya relation mosusu ezalaka spirituellement ya charnellement te. Botika mwana bato aza na mosala makasi ya Nzambe. Nabanga Nzambe na ye parce que Nzambe wana, Nzambe na ye abimisanga na kati ya lodeba, nabetela na ye gazonga be okoka ta manike na okoka seke Nzambe onga nakendela bangomba. Nzambe atindi ngai mpa na aza ya kokufa, masque de vieillesse ekweya yango oyo nazonga normal, namonaka na miso ya bato nakóma na te ya normal. Botala sikoyo bafoto baotya na makambo ya sila. Aza gigolo te, aza gigolo te yaya. Moto atonga ndako akoza gigolo te yaya. Mwana mobali bato asala mbongo akoza gigolo te. Aza gigolo ndeni? Agigolo te, agigolo te. Aya mission, Nzambe moto atinda ye, ezalaki na volonté na ye te parce que toyebanaka, tosilanaka na biso. Nzambe aye kotinda ye mission, alobi ifo azonga ya obimisanga, sino te na okufa. Diable akangai nga makasi. Diable akangai nga makasi. Mwa mobali wana moto ayedanga. Pardon, bofinga nga, bofinga nga, je vous en prie, bofinga nga. Oti kofinga ye ezoboma mosala na ya Nzambe. Pardon, nabanga Nzambe na ye. Nzambe wana alongolanga manike oyo nazalaki elongi mabe ya Shaka Zulu. Boti kofinga ye, je vous en prie, bofinga nga. Toyebani bien, tovandaka kote moko, toza bakomi elandana. Soki bomoi nasali live oyo, ntango naosambela Nzambe aprévenir nga, bana na nga bana mike, boti kofinga ye. Matière ebimaki, esili, eleki. Bofinga nga, bofinga nga, bofinga nga. Bafingaki mponga mpe nafingaka bato. Alors moto apekisanga kofinga eza ye. Moto azalaka gigolo oyo ayebi oyo ayebi otanga, atanga classe te, fainéant. Mwana wana alamukaka na ntongo, ake chantier. Ozomona ake chantier, place matière ebimi eyebana ete parce que ntango ye mpe asali mariage, apublie na net, bato bayebaki ngai na ye basiliki ti basiliki, babi comment oyo aza joaser na biso. Bakarine Mokonzi bayebi ngai na ye. Nene ya kelokelo kutu koloba kutu te, nene ya kutu eza ya koloba te. Nene aye mpe ayebi nene ya ye mpe ayebi nene ya eza kuya koloba te. Ya nde bomona kitoko boye mabe. E bafani na nga, nakomona obenga bino mikolo bamai love, babolingo na ngai ya réseau, bandeko na ngai nazwa ya réseau oyo bakenda na nga prison, bazonga na ngai. Nasala 2 jours na prison mpo na bino bamai love. Eh? Nde bomona nga bobande koyoka mpasi. Manike change ko, manike ezonga kitoko ko, bafoto na wana kala ndeni okozonga te. Koma bako sikoyo mwana mobali ya bato, Nzambe autiliza ye, ayelanga bapriere. Eh? Lelo ekomi nalati bo bosepeli. Bafani na ngai, bolanda bandoki wana te. Bafani na ngai, bolingaki ka bango na ngai elongi mabe, nde bomona nga joli boye, poso kitoko, bosepela te. Boti kofinga ye ko, bomatisa baj'aime naye nakɔta sikoyo na likambo yango. Bomatisa baj'aime naye nakɔta na likambo yango. Neli nsango babi dede bikofo banda ne tombera jamais. Macron ayaki awa, ata bino moko. Tokɔti sikoyo na likambo ya Macron. Babi dede bikofo, eh? Babi dede bikofo, dede bikofo banda ne tombera jamais. Yula boss, bienvenu Ndombe. Babi mwasi ya poupée, eh, mwasi ya kitoko lokwa mwa popi. Bienvenu Ndombe, nabosani te mama Joli Mayala. Madame Macron ayebanda, eh? Natelemi, eh? Eh, s'il vous plaît, nasengi bino pardon. Eza mission ya Nzambe, Nzambe moto atinda ye. Mission mpe esili te mpo tosola kaka mpo Nzambe wana aotindeka, ayebi ke no il faut akóma na ngai na enseignement parce que naza élu, faut natelema na chair na témoigner. So no na témoigner te, mission na ye esili te. Diable atika otungisa bato. Au nom de Jésus-Christ. Nzambe ya mayata ya de la foi, tomélangeaki na mbongo te na mafuta te kaka na ainsi dit. Hein? Alphonse Kainga, mon pasteur, toujours à la présence de Dieu. Je vous aime beaucoup. De deux na inaloba. Macron aye. Boyebi ndenge kaka Congolais amoni bana bandal bamoni président français. Boyebi ndenge esali biso bien. Tomona bamona kaka na TV. Na histoire ya monde, président nano asala makambo wana te. Fally moto amemi président ya mondele na mboka aye avandisi ye. Bokomobenga Fally misien local, kofinga sous le kauka par Zuria, kofinga bobenge misien local boye boye, bozofinga Fally moto aye pena na président memi ye na cité. Nani asasala yango na monde oyo? Banda histoire ya musique ebanda, banda na bakale Jeff, banda na bawendo Kolosoy. Qui a déjà fait ça? Amener un président na cité, un président na fonction te ke o président esesili ata weya ndenge aza wana. Est ce que aolinga oya ofanda na bandal? Aolinga te, aolinga te. Omemi na cité, osala orgueil, aolinga te. Fally, boyebi combien d'énergie Fally a procuré pour amener Macron jusqu'à Bandal? Mais bobandi ofinga misien local, bafrançais bayebi ye te, boye boye boye, bokomi kofinga congolais. Manike baobele na nzela, yobi manike aza na eloko te na na succès, baobele mokoni, baobele mokolo nini, hein? Bienvenu Ndombe, baobele mokolo nini, hein? Lopez Chloé Kardashian de Bruxelles, liboko esalinga mpasi nakata, bomatisa balive na okata na okata so omati balai mpo na okende malembe malembe ntina okóma na likambo yango. Boselo mokolo nini Fally amemi président, bana bamoni président, bakangi bafoto, etikali na histoire ya mboka. O président français moko aya, bokomi kofinga e congolais. Oyebi ke dictionnaire mafinga biso nyonso toza nango, so tobi tobanda kofinga, tofinga wana eza complexe. Natuni, banda na kale Jeff, banda na Ndombe Opetu ti tokiti na bafranco, nani aya na président en fonction? Yaya, boyebi ke so Macron azwaki bale na le balcon wana, mais ero Kinshasa tombe, mundele akoti, abandi oboma biso. Mais Fally a protégé ye. Francis Kalombo solution, Levi Pai, eh honorable kaboye, yo nanga Levi Pai, babi Bandal ne tombera jamais. Okoki Bandal te, bima na Bandal avant okoma député na Bandal. Folakisa so ndako ya tata ya bino na ya koko na bino, so te okoma député te. Mbala oyo ezaka bongo, boye bosali babiso bana bino bosali avant okoma député. Levi Pai, toyebi ndako ya tata na bango, tokende. Avant koma président, il faut toyeba tata na bino avandaka wapi, mama ya bino. Kutu wana besoin président te. Président na biso epai ya bango ezala na Limete, epai mama bango ezala na Ngenge. La lionne de ce pays, mama Denise Nyakero, ya Nyakero, eh? Mama na biso la lionne, eh, la lionne nalingako na ntina, eh, mama nalingako na ntina. Babinaka na otambola makolo ngulu, natambola makolo, nakumisaka Denis. Eh, bongo nakumisa mpo asombelaka voiture te, nakumisa parce que aza kobomba papa bien, makambo ekende bien, balula ekende bien. Eh, mama alingako na ntina, bamama mabala e nk lux, nk lux, nk lux. Fally aye na Macron, bokomi kofinga. Toke sikoyo na bato ya maboke, bomatisa balive so te na kati awa, so bomatika balive te na kati. Makambo ya bato ya maboke, film esalama na mboko te, aka maboke nde moto esalama. So bokati bomati balive te na 46, ife koma 100. So ekomi 100 live te na kati na ngai live, so baj'aime emati 100 te na kati live, mpo nakoti sikoyo na sujet yango. Bato ya maboke oyo, bato ya film, bino osa film na mboko, naokata live, eh. Nabika bato ya maboke nangi nakata live, bomatisa baj'aime. Foto pesanga o chéri kamikaze, napazola na susi na motema o. Ndenge oboyanga o sheri kamikaze kamika kamikaze naoyemba po masa ba j'aime nakobala lisusu te kamikaze otambwisi nga bongo e kamikaze oh mama oh mama lelelele babalisi yo mwana moke lelelele soki boboyani lobelanga tende ndende soki boboti na mwana yango e pesa ye kombo na nga tendendendende batisa ye na kombo ya dejone bamatisa bajeme naokata nakomi na bato ya maboke makambo ebandi sikoyo makambo ebandi eh, sikoyo nalati ki manik de john eh, manik de john sikoyo alamuki makambo ebandi bato ya maboke bato ya maboke eh, botina bato bapiege nga na olia bango bambongo ntina suka na olia bino bambongo opiege nga na na sursi naoloba na bato ya maboke bana congo bana partout dans le monde Boketshu fanda oyoka matière ekoti bobenga boketshu bokotisa boketshu na lava ya kota akota ayoka matière ayebi histoire ya mboka te oyebi histoire ya mboka te onga bovanda levi pai Francis Kalombo solution matière oyo basalela uranium uranium oyo basalela bombe atomique bazwa yango awa na Congo yaya bakoko na biso bakufa naoloba mingi te mpo na mama na yo azwa mpeve mpo biloko so ekoma okota mpeve eyaka na yo obwaka telefone na bandi opanza biloko neli akokoka te na yo azwa mpeve na okoka te mpo deya nde kaka nalobi makambo ya koko na biso navutuka ekoti ezalaka kisi te kindoki na biso ezalaka pouvoir mundele moto alesa biso mutu kindoki ezalaki kobokola ba koprotege famille famille eloko ya mabe ekota te parce que tout ça commence spirituellement biso bacongolais biso banenkongo tosambelaka nzambe moko oyo mokili mombe esalaka te kaka biso tosambelaka le créateur bakoko na biso babengaki nzambe mpungu tulendo mokeli ya likolo na se boyoka histoire makambo ekoti bato maboke bofanda boyoka bino nyonso botandama wana bozwa matière bosala bino na bosala filme te bomona alatika elamba oyo mpo elamba oyo eza elamba balion eh, oyo eza pene elamba balion elamba elamba oyo sine nango elakisi naza lion na clan ya balion balion moto bayaka na, na pouvoir mama denise nyakero la lionne de ce pays soki bomatisi ba j'aime te na kati bato baomata ba j'aime emata te na arrete wana nabaki 100 j'aime neli tokata ye ba j'aime emata te tokata bomatisa ba j'aime so ba j'aime emati te na kati naokata mpe na pien mpo makambo eza matière eza bapapa ya kongo bofanda matière ezali mama moto aoloba mpo biloko oyo naoloba yango spirituellement mpo mpeve ekota mpo nde naoloba boye bamama nzinga bamama mafuta bakipavita batelemi baoya baokota oyo eza bokoko to na mabela nkongo natondi bino bankulu natondi bino bisimbi ya mopepe ya mabele ya mai mpe moto nkombo na nga manike itunime nabotami na papa itunime leonard na mama landu na famille ya mama na mwana na famille ya papa na ndona natondi bino bankulu na ngai sans j'aime so ekoki te na kati to continue histoire mokolo mosusu merci beaucoup je vous aime beaucoup goreti luvezomani Sephora Sephora Boketa Sarah Boketa mwana nga mwana nga aza na Angola Deborah Boketa Sephora Boketa Deborah Boketa Sarah Boketa Mela Bikofo Dede Bikofo Alain Giga ya Willy Musheni kodi ya mboka ya nanga Tom Itunime mon frère Mireille Itunime ma sœur Nelly Nsango ma copine Coco Ingila mon pote ouais, ouais. hey, papi mate bandeko. Napesi Papi Mate mbote, napesi Blaise Mate mbote, Eric Yombe. Le parrain était témoin. Live esili na kati. Tosola yango lobi. Merci beaucoup. Nalingaka bino ti. Nalingaka bino hein. Na kati live bokoki te. Sans ekoki te na kati live.